Leke chumwana ala kisibiso combien alingi pe asepeli na mbotama ya leki na ye Henrietta Kikuli. Leke chumwana moko ya malamu. Pour de vrai, leke chumwana vraiment soki totalie envers Karine, envers Bisso, na kati internet, vraiment, aza mwana mabete. Leke tchou, aza mwana mabete. Aza mwana malamu. Parmi, bana malamu. Leke tchou mwana, leke leke. Mbote, ba papa, ba mama, bandeko. Mbote, barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote panamike na ba bébé. Mbote ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mbote, la princesse Henrietta. Bandeko, leke chumwana ata asala ke mission, to asala ke mission te, nga papa robot na yeba kike. Leke chou azane sengo. Leke chou aza content. Le ketchou aza émotionné. Petangou le ketchou asali émission bayambiye. Azala ki franc juste. Azolo ba makambote pwa sepelisa mokili. Mazolo ba oyo ye amonaka na oyo ya sentiraka. Alobi pe oya kanisaka. Pona Karine Mokonzi, na oyope ebandako tchaye er moko nabadouti. Le ketchou ayebaki, Karine azamwasi akobota, po le ketchou azamwasi te elobiye moko, azamobali. Makamba basi ayebi nyosote, ou bien ayebi penzate, bien sûr akoli, avandi na basi ba mama leki ba yaya ba mama ba koko meleke chu makamba basi kaka ayebite yango wana leke chu yemoko a expliquer ngo bien tangu azotala la baronne ndengi ba lobaka pona ye yamonaka la baronne abotaka robota. Metangu akoyoka Yvette Kalombo, ami d'enfance, akomo loba mabe, ke Karine penza abota kate, alongo la 24 zemi. Matisse kufa, leke chou akota ki douti. Akota ki douti tepo, amona ka Karine Mokonzi, vrema, agosa la makamwana. No. Akota ki douti. Parce que Yvette Kalombo azali ami d'enfance et puis azamwana mwasi. Bana basi bakabola kaba secret. En plus, makambo itali, makamba mibali, makamba kusanzanzoto, makamba kusomba ba sous-vêtements, masolo mibali ya ba garçon, bana basi, tango bozali ba ami d'enfance, obo mesana, ba lobaka ba secret entre bango. Yango le ketchou. A continue ki ko croire Karine Mokonzi a botaka. Pourquoi? Pona Karine Mokonzi,
alakisaka abotaka. Makambo nyoso balobaka akipaka kote. Alors le ketchu lokola avanda na Karine Mokonzi. Azondima Karine Mokonzi abotaka mais 65%. 35% azondima te. Po Yvette Kalombo alobi. Le ketchu akoma na doute. Tangu le Karine Mokonzi azwi zemi, tangu bazo loba eza lokuta, le ketchu azala kipe bouleversé de kote eza logique. Même ba yebise ke nandaku, ndeko na yo ya mwasi, kuzini na yo, yepe na situation ya Karine Mokonzi, le ketchu aninga uzalaka ndenge moko na badote parce que aza mwasi te ata lingaka na baron ndenge nini ata ndimelaka na baron ndenge nini me tangu Yvette Kalombo ayina kabamba kata ya lukuta alobi na le ketchu na mission avant ba bande mission aloba kyango. Émission Esseli à l'obiango hors caméra. Le ketchu. Yo kensinga na ko tellement na Congo lizibana yo. Pona la ksaka ilonginanga. Abota kate ya solo. Bandeko. Biso tolanda Yvette Kalombo na ba imaja. Me le ketchu amona ki tangwa ye. Tangwa benga ki na telephone. A koti a seki. Alobi le ketchu tchelanga mombo a piyo awa. Hey, ganda no pe bien. Nini no bien, Kongo lizibana yango. Le ketchu. En tout cas, mwana mubali aka mwana mubali le ketchu. Wana pe le ketchu. Na janti yez o azalaka nango. Na mutema malamu azalaka nango. Alobi nasale le loko. Yvette Kalombo patelami. To salango biso mibale. Mais Yvette Kalombo, a salika kata tela miyona, atana ka le ketchu, soka o tchela yelo kama be, mais le ketchu, azana mutema, ya o tchela yelo kama be te, mais ye, lo kola mutema na ye, e kenena ba ide bele, atela miyona, mazo sa ade logo te, akatika ama tungulu na tomate, le ketchu alambele mwe logo, babando liya, basilisi. Basilisi alobi emission nye wukende. Le ketchu alobi a ah, oyo même selanga mboté. Ya lobi te le ketchu. Ngana zo loba oboyi bien ndenge nini. Ngolinga ngate de ba osalanga. Le ketchu bon. OK. Babandi émission esili. Semanango le ketchu alobi. Makambo lobi mususu na zela kyango te. Eza penza ya solo. Ya lobi me solo. Karina botaka te, ako tika la kako bota tele ketchu. Alor bino moko. Nga ina bino. Neti ingana salila le ketchu ba emisyo mabe. Metangu na zako salango na yebika ya mwana malamu. Mutema malamu. Mefaleka na sala. Paraseke asala kiki teti na mami. Mena yeba ki mwana mabe zate. Na yeba ikaka pratike ki teti. Mwana nyoso, el moko a pratika ki teti, ata papa na bino abeta ka nenge nini, to abangi sa fami, me ki teti o chango kaka. Mwana nyoso ata sa bien edike nenge nini, ezana mukolo ataka teti, meme devant professeur na ye, voire meme devant directeur ou bien directrice. Yango wana, le ketchu acha keti na mami na ye. Me le ketchu azala mwana mabete. Kaka chake ki teti. Alor, Yvette Kalombo, modela mema ye. Le ketchu azala ki sira 100% Karine Mokonzi abotaka. Mbala moko 35% elongwe
et égalé 65%. Gloire à Dieu. Les questions de croyance et les alaïka et belé. Yango, bon moni les questions. Tangwa moni image, Karine Mokonzi l'hôpital. Pour les questions, ça yoka qui naye, Karine Mokonzi aboti. Ça yoka qui naye, mission à l'andaki. Mais le cola, à 35% y a doute. Oh, Yvette Kalombo a cotisé yé, a tungula yé, a injecta yé. Et l'oko kolongulango, ezakaka, le cour à croire, à zana croyance, à croyaka, na Karine Mokonzi ke, a kouye bise kaka pe akolakisa mokili, vérité, à zako zela kaka, Karine Mokonzi a sala geste moko, 35% ya Yvette Kalombo et zongi la ekuna mbala moko alatana koupe atambula totala ye bandeko leke chumwana leke leke oya biso azali penza mwana malamu mwana mayele mwana oyo apambwama pe alinga ka Karine Mokonzi makasi akolinga ye akokontinue kolinga ye eya na likolo eya na se leketchu akolinga toujours Karine Mokonzi akosepela na Karine Mokonzi azo ba relation ndenge nini akoma na mbongo ndenge nini asala ba voyage ndenge nini Akolinga Karine Mokonzi. Tout d'abord, le ketchup aza amour. Le ketchup alinga kabatu na nenga kosakanate. Ata nenga tozo mone wana, akoko separe na batu bususu, mayini bango te. A separe na bango, pona ba deranje, business na musala oyu ya salagate. Fokoye bango na mutu. Parce que ceux qui a kangami na batu wana séparé na bangote a kotia business na danger a kotia ba faire na danger donc elingo loba likola mutu moko to batu mi balé ou bien misatu a ko bebisa makambu na ye pa ko bebisa ba vie ya batoyo ba vivraka na simale ketchu na musala na kosunga na makambu ya ndenge na ndenge. Yango wana le ketchu, bokokolo ba no, soka za mute ya malamu, ndenge nini, abwa kisa mutu bwe, abwa kisi mutu mokote. A separe, me le ketchu azali amour. Azali garso moko, bona libanda, bona kati. Le ketchu mwana. Oui. Bolo bate papa robo o baluki. Gana baluki te. Na baluka kape te. Le ketchu na yebi, na monaka, na landaka, na yebi ye. Très bien na ndenge internet. Bongo te bandeko. Oyo amoni te. Le ketchu mwana model. Gai papa robo na lobeli yango. Eza bongote, en tout cas, luka moyen, o la kisanga modèle mususu. Pambate ngayi na zali, sir na oyo gayi, na lobi po na le ke mwana. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignon so, ya elengi ya komba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba boné ba fan nyon so ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, na ba
Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Merci d'abord, bonjour, tu es un peu de belé. Je suis un boss JP Kiyama. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.